Oyo ntango oyo tozali ntango ya Tata Molimo Santu. Bongo soki okufi na mokili, milimo ekendaka wapi? Tolanda nanu maloba ya Papa Mfuma Longo. Okumbi yo Tata, Mwana mpe Elimo Santu, mokolo na mokolo. Moto nyonso tokoti na kati na ndako ya Tata Nzambe, meme ndenge tokotalaka teyatre. Moto nyonso tu soko na nzembo azwi te akozwa likambo na libondeli. Soko azwi na libondeli te akozwa likambo na mateyi. Ya solo, bamama na batata mikolo ebele tovandi na Kisasa na kovandaka pia mikolo boye na kati na mboka na Kisasa te. Toujours nazali na mobembo. Kasi mikolo moye tovandi awa, ndenge tolobelaki na baoyo bazali na biso, tobengami ba seminariste. Mokolo na mokolo tosololi bele likambo mosusu te, bele likambo ya Tata Nzambe na Nkolo Yezu na Elimo Santu. Pamba te bango misato nde batindi biso tolona bolingo, tolona mibeko, tolona misala na kati na mitima na biso, batata na bamama. Pamba te ezali esika biso tovandaka, biso bato tolandi tata Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu ya liboso azalaka na ye mutu pamba, bato bayebaka ye te. Na bovandi na ye alakisaki solo nde azalaki na likambo na ye, kasi alobaki yango na mutu te. Le 27 avril tosalaki feti ya mama. Mama mpe azalaka na ye moto monene te, erke azalaki na likambo abombaki, avandi na ye lokola bato bantu bakovandaka malgre mpasi ezwaki ye nsima na kokangama ya papa. Soko ezalaka likanisi ya Tata Nzambe nde mama akendaki elongo na papa. Kasi papa tobengaka ye azali Nzambe, ube moto abengami na abotami na tata kuyela na mama Louise. Kasi atalaka l'avenir. Papa atalaki l'avenir, yango wana amonaki ete eh, eh, mama akokenda te. Mwana liboso akendaki meme liboso ya papa. Papa Filipe akendaki relégué avant papa akende. Mama Mwilu elaka ya Nzambe ezalaki ete atikala awa. Papa Mfumu Mbanza, papa alobaki na ye, yo okotikala singidi. Banda 1921, papa alobelaki yango nde yo okokenda esika te, yo okotikala singidi. Okovanda esika moko na mama. Likambo yango oyebanaka na yango ntina te. Kasi, na nsima na mikolo ebanda komonana ete endo solo likambo ezali. Papa Mfumu Mbanza abengamaka Sinzili, yo ozala sentinelle, okokenda esika te. Tozali independant depuis le 30 juin 1960. Kasi Papa Mfumu Mbanza akozalaka sawa na Nkamba deux mois te. Sauf mokolo oyo asalaki accident nde tobombaka ye na Kisasa po ate tomeka nano kobonzela bamputa oyo ezali na ye ndenge bokomona ya kongo na motu. Azalaka absent te. Ye azali civil. Bele Nzambe moto alingi ete ye atikala awa. Mokolo mosusu papa kolutu azwi mpasi. Papa kolutu azwi mpasi. Bon, nziki na ye ekomaki mpenza mpasi koleka. Mokolo moye, eh bien, ye moko mpe ntango amoni nde nzutu na ye eleki mpasi, a ah, malamu nde bokamata ngai, nasi namoni mpe mpasi eleki iba, malamu nde tokozalaka na Kisasa moke moke ya mokuti awa. Akomi na poste 1, premier poste awa basurveilla bazali. Aya kokutana na kabakasala ebale ezalaka wana. Sikasika awa bato bamoni eze ndenge bokopesaka biso lokumu. Ntango ayaki, aza nani na Kisasa, kasi na ntina na mpasi akomi na premier poste wana, basurveillant ya ndenge mosusu oyo bazalaka kuna, ntango bamoni ye, batuni: "Kasi nini na ye?" "Bokenda kobengana nga mama Mwile." Mpe bato bandi kotuna ye: "Me kasi yo nani donc obengana nga mama Mwile?" "Ah, kasi biso moni nkumu na yo awa te, ndenge nini okokotela awa? Bengela ngai kaka mama." Sikasikawa ya solo bamona ete balabala moko efungwani na kati na bamilio ya bato. Balabala yango moko efungwani, on dirait bato bazalaki na courant, ndenge bokomonaka biso bolingi kozala na kati na nzela te. Soko même moto azali distrait, bino bokongala na ye: "Tika nzela, papa, bapapa." Eh bien, papa kolutu atala mama na ye oyo abuti ye, ndenge akumelaki, ndenge mama Mwila akumi ye moko mama eh, ye mwana amoni nde eh, ye azali mosusu mama na ngai te, ndenge nini akumili boye en présence ya bamilio ya bato? Kasi balabala monene esalami, balekisa ye azali koya. Ntango oyo papa kolutu amoni mama ye wana azali koya, mama tuni yo: "Eh, tosolokele, oke wapi?" "Ah, na ye na ngai epai na bino awa na biso pasi le 1 okoya ndenge wana te. Ya solo tomoni nde oza na pasi, kasi okoyela ndenge wana te. Bozali na mokumba, tozali kotalaka bino. Junga." "Ah, papa, ndenge namoni esengo boye, kasi kuna ntembe kozalaka te. Olinga olinga te, soko balongi nde junga ebe bango moko bazibi porte na bango wana, ndenge nini okomona lisusu?" Papa kulutu amemili biso eloko tokoyiba yango na mikolo mizali koya. Nga nayibaki papa kulutu alingaki kokufa banda na mbula oyo eleki na 1990. Pardon, papa kulutu alingaki kotika biso na ntango wana. Mokolo mosusu nalobelaka bino yango, nakanisi awa kaka. Mokolo mosusu papa kulutu, ntango amoni mpasi eleki, ale akimi na ye, akimi ti kuna na premier poste na Nkamba. Ngai nayiba te. Ntango akomi kuna, aka kobeta porte ya papa Fwambaza. Papa Fwambaza atali ye: "E papa, nini?" "A lekisa ngai epai ya papa." Papa Fwambaza alobi na ye: "Kasi pesa ya mokanda oyo epesi papa Mfuma Longo." "Ah, pardon, lekisa ngai esika papa. Ngai nalingi kosala na ngai likambo te. Ngai na kolekisa yo epai ya papa te. Soko nalekisi yo, oza na mokanda te, ndenge nini okolekela?" Nalobelaka bino likambo moko na mibu milekaki mpo na papa Pierre Ndangi. Papa Pierre Ndangi, eh bien, tolingaki kokende na Angola. Nakanisi ezalaki na le 10 février, soko mémoire na ngai ezali ndenge wana, nayebi te. Tolingaki tokende na Angola. Eh bien, tata Pierre Ndangi Ntango balakisi ye esengo, alobi eh, eh. Soko nake kosenga na papa Mfuma Longo moyen ya koleka ezali te, akokanga nga nzela. Asali nini? Apumbwi mur, akomi kuna, papa abengi ye eh. Ekambo ta Pierre Nsuzi sala ah vraiment pamba te na emoni ni esengo yango wana nga na ye emokanda balisa laisse passer. Ah papa, papa tosali boloko 40 ans, esikasika obanda 60 ti na ntango tozali 1975 ou 75. Ah tata Pierre Ndange, même soko aza na maladi, alingaka te nakenda kotala ye. Esika soko babengi ngai nde ya solo aza na mpasi, nde natiki avandi na mbete. Bon, nakiti, nakenda kokuta avandi na mbete. E papa, sango nini? Ah, nazala komona ntolo pasi. Or que akendaki, akimaki, alikotelaka na mur, asote, kasi papa renvoye ye. Ah, nalobi papa, olingi okokima mosala? Aseki, nalobi eh, akendaki na balabala wana. Ntango abandi koseka, ah papa, apesa ngai kaka libondeli ya solo. Namonaki ete mposa na ye ezalaki ete akende. Bon, natali mpe solo azali tata na biso, asi akomeli na likambo ya tata Nzambe, azali profond. Napesaki libondeli, tokoki kobondela biso na biso jano bandani ngai kuna. Papa Ndangi asi akufi. Donc papa kulutu, ndenge na si nalobi, amikumelaka ye kuna na Nkamba sika papa Mfumbanza, kasi papa Mfumbanza aboyi. Dokende kozwa mokanda. Eh bien, ntango nakei kotala ye na Gombe, alobi na ngai: yo ozali compliqué. Compliqué ndenge nini? Nde nakimaki, nakomaki ti kuna na Mfumbanza, alingi kolekisa ngai te. Alobi o bakokendaka ndenge wana te. Mpe yo yango wana papa kulutu atikali na ye ti na le 17. Ayebaki malamu ye nde nakenda kotika ye na mokolo onga na butami. Yango wana nakendaki kotika ye mokolo boyenga, ezalaki la 22 mars, nakendaki kotika ye kuna na Nkamba. Batata na bamama, likambo ya tata Nzambe ezali ndenge mosusu. Mwana papa Simo Kimbangu, sepela, préparez-vous, préparez-vous. Kobanga na yo te, solo ekobongo na lokuta te, elokuta mpe ekobongo na solo te. Nzambe akozala Satana te, ni Satana azala Nzambe. Tobanga na biso te, tokolonga na ntina ete tomemi bolingo, to renforce yango, tomemi kotosa mibeko, to renforce mingi. Tozalaka négligent, tozalaka négligent, to néglige mibeko te, pamba te makambo misato oyo ezali résumé mobimba ya Bible: tozala na bolingo, tozala bana kotosa mibeko, etosala misala. Kimbangi oye! Kimbangi.